Télé 24 Live, votre réseau d'information. Ok, bonjour à tout le monde, bonjour à tous les combattants, combattantes du Toronto. Eza Guigui Mwanabino, le général major. Bon, nazaki na message mon engagé na pesa. On a moi ba bloc à Mickey pour tout fumer. Moi mis sur la mission na biso combat n'ezo kende. Nasi bino mo bomoni ba désordre ni n'ezo continuer au lekana mboka. Ba désordre na toza toujours côté le mélango toza yko boyango. Biso ba combattant nazo senga na ba combattant yon sur monde. Il faut tout ça la suivi et loko moko pour na soutenir Joe Mindongala. Joe Mindongala azali leader moko oyazo bunda azako se sacrifier pour na mboka. Toyebi ke ba makambo bazo kangae eza contre la loi, contre la justice ba biloko nani gouvernement congolais azo sala. Oya majorité. Bazo na bazo boma mboka Kabila zongisi mwana ndeke azongisi système naye ya kokanga ba homme politicien lokwa ba Joe Mindongala illégalement. Bazata na preuve moko te ozo lakisa ke Joe Mindongala asala ki ba viole so ki ndenge nini. Yango biso tozo comporter na mboka na biso na tozo kende wapi bande ko na ngai. Bana kini bo telema. Bosala ba marche pour te ba libérer Joe Mindongala na situation o ya zali nango. Toko ko linga teke bakanga ba arbitrairement ndenge wana e continuaka. Mwana ndeke ngai na za biso ba combattant tozali toujours ko yebisa yo. Suka na yo kozala mabe yo na ba tnonyo so tu ya PPRD. Bwe ba ke suka na bino ezali liwape suka na bino kozala pandezon. Abiso tozo koloba makamba pandezo bino bozomona neti tozo sala maseki ezali maseki tepe maseki jamais kotika la kozala nangina beta susu sete mibale nangina beta pona koloba boy biso to lingi gouvernement moko oyo eko edeba na mboka pona development na kati na mboka tozomona awa ministre soki ya douane soki ya ndenge nini azoka mata biloko oyo bana mboka bazotinda ba mituka na bango bazotinda ba biloko pone ke no sale sa peuple congolais na passe o bazali nango bazoka mata ba biloko nanyo surtout bazozongi sango na poto est-ce que mboka neza mboka ya ba mbwa ou beza mboka ya batu oyo penda baza mito e sala ka bavanda na mboka pona ko aider population ou be pona ko sunga mboka eza na development bino boye bakake ba vantir bino tu bozo sala na bino bat bo vandi na kati ya parlement wana pona ko soutenir mwana ndeke pona bo lia ka bambongo bo changer ka ba article pona ye a continuer toujours na ba election continuer toujours ko vanda na kiti na ye ya salité ya kimokonzi wana bino boye bakake sete tozali ko beta na bino biso toza ko beta sete tozolo ko lobango boko suka mabe suka na bino ezali pandezon bino boye bakake ba ko juger bino na ba plenaire na kata ba sad bo kata ma ba kingo yango na za ko lobali susu boye donc je koko azalaki bien reçu na ba combattant na biso pe bande ko na biso surtout à Belgique na si na le kaka na 24 life na lobaka eloko wana na baka eloko wana ke un bon politicien ba yebaka ye selon ba fruit ne pe selon ba acte nay parce que le politicien o ba vandi na kati kati ya pe perdre bango ba vandi ni mbongo na ko boma bana mboka na ko yiba na ko souffrir population. Je koko soka soka ki courage lelo ya ko dénoncer ba mal nyo so tezo le kana gouvernement fantoche. Se kaza mutu moko fala ki to yamba e na se pe trop na pesi bino longoni ya makasi ba combattant nyo so Europe. Je koko azali libre a ko bandi musala na ina biso ensemble. Toko zela je koko a na kati ya Canada toko yamba e pe ndenge bande ko na biso ba mbie na kati kati na Belgique. Ba o baza ko tia tembe so ki gigi le général major za koloba bo continuer ka ko tia tembe. Souka na bino ezali pandezon. Pour biso to zali batute ke o to vandaka awa bo to souffrir mboke zo kufa ba mama bazo kufa ba nzela bozo tongate bo pesa biso pe inventaire moko te ke ya processus na bino nani ya nani ya ndenge nani bozo faire develop nani rouler nani ba mbongo pe ba economie no surtout ya mboka bo kangamina ko moko bo etala zakle na zo tin de le message yo na kofi bo tika ba vantika na bozo sala bino surtout bozo le ba joiso de même primage. Oui, parce que tous les soucis sont bien, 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 tous les Boy parce que soukana bino ezali pandezon. Je l'insiste et je le dis. Yoka, toyambi Jekoko c'est le bienvenu. Tozo zele na kati ya North America, biso ba na Amérique ba tolobaki yango.
Gigi a l'obaka appelé ça un message, parce que Baba dit oh j'ai coco, oh boy. Bomoni, yangwane salami. Na l'obaka kakaboye après botsa tembe lobby na ngwa bomoni ah eloko Gigi a l'obaka ah tomoni le sali boy. Yango ana bana mboka biso surtout ba combattre to zalaini. Hein, donc combat otoke na ngwa tina suka. Pongai na banga mutu te na banga yote. Na banga yote mwana ndeke kana chez mwana mbwa. Yoko longwa na kata poste wana okolia pandezo lokola ndengo fe souffrir ba mama na biso na bakivu bazokufa na ba viol na banzana na bapasi. Donc bino boy ba ke suka na bino ezali bientôt suka na bino ezali awa. Donc eloko pena zo senga ba combattant to tika ko bunda na biso na biso. Naza ko insister que affaire à papa ngwanda na affaire à papa Tshisekedi eza grand frère na petit frère. Tozomona banguhande baye bakoti na mboka baza ko soutenir ba général Kunda pour nani batinda bangote na kati ya CPI. Bazo tinda bango ba boma ba mama na biso mais bazo protéger bango ba olingo tinda bango na CPI te. C'est pour vous dire que bazo protéger makina na bango. Biso pe ba combattant to tika ko boma na pona likamba ko lobake ngwanda fait ceci, papa Tshisekedi a fait ceci. Bazali bana mboka soki pa soani eza masolo ya kati ya ndaku to bongisa ngona ndenge moko ya bien. Pe naza ko beta 7. Naza ko beta 7 pe na ko continuer ko beta 7. Awa nde o ya na bespina o bana mboka o ba fanda a na Canada ba ko beta musique na bango ba ko sa ba concert ba ko sa ba mlo baza bande ko na biso ba ko sa mo ba fête na bango me o binu bo e ba keto sito kata makamba musique libela o yo soki nani o uti kuna ko beta musique awa o za muto ko kufa po to ko pandre awa biso to sa kanate ko za ma solo ya kati biso soki to solo ba makambo to za basite ke o soki to banga kanani soki to banga kanani bientôt ki gazo beta tour du monde na o kitati na Congo. Kabila, yo na ko vivre face à face. Yo continue toujours ko kota batu na ba prison arbitrairement ndengo zo continuer hein na ba loi na yo oh na dictature na yo oh na ngo ya ko faire souffrir bana mboka na za ko senga toutes les commandants toutes les combattants combattantes du monde na je l'insiste bo supporter Djomine Ndongala bazo kangaye contrairement na ba biloko moko ya buzoba ba biloko ba bango ba tape perdre bazo monter na ba coterie na bango donc to zali contre le camion tous à côté de Melango. Bon message n'a pas fait un bon binôme boyebi n'a s'appelle il y a trop donc n'engue bosu message yo oh asana mato ya koyoka yoka oh pe asana mouté marondima andima sans oublier 24 life télévision na biso yo pe sa biso opportunité pote tous s'exprimer ka to bimisa ba biloko ezana katika tamité na biso. Bon télé 24 je l'oublie pas na obike télé 24 donc deux fois télé 24 live. Donc, il y a des gens qui ont vendu dans la Nord Amérique, qui ont fait ça, non, évolution peut être dans la Kamboya. Sans oublier, les combattants sur l'Afrique du Sud, dans la Pessimino, tous les combattants d'Europe, Londres, Bosa, toujours Ingeta, Masole, Zaliba, Voulouzi, Botombo, toujours, et Lobo, qui a mis dans le système à victoire. Na robot na te ser na ngai moko ser na biso moko Julia Kikasa na kasa John na kasa Johannesburg ser a tele Messi bendele na esprit a bien na ko lobabo pe na sisi bo ingeta amen. Télé 24 live, votre réseau d'information.